donc catégoriquement on souffre d'un problème, il y a impuissance sexuelle. Et au côté les manayo, mais au côté les manenge longo banité, ndenge pene sengelité pekena non et le fa pena telemi au télématé. Pour misisa ya nisi na weze ya kulemba au télémanenge. Omoni penine bomona wana eza misisa ne muto komisaka ngo mulai pe vimbisaka ngo so mobala tele. Elo etina pena mobala ke bala mwasi ya ngwana. Elo etina mbala linga mwasi ya ngwana. Elo etina pe mwasi ya linga mbali ya ngwana. Siko soki mama na ndako aza satisfaite. Obike mwasi so se féliciter pesa na kanda. Oma mwasi pena ko mikanda kanda. Super me uta musika maya mibali uta musika. Pe yaka na courant. Eza nerf muto bimisaka ngo. Courant wana to benga nerf na nzoto muto. Yango nde sala ke maya ne bima. Siko na pression ya courant wana po ebimisango, c'est que nzoto mobimbe ningalaka. Banda na mututi na makolo. Siko misisa wana esalaka tremblement wana, c'est que misisa faut ezala bon état po eba kosala circuit wana ya kodégager mai wana. Oh Tom c'est mon bandit sangoye. Tom c'est mon bandit sangoye. Oh Tom c'est mon bandit sangoye. Tom c'est mon bandit sangoye. Oh Tom c'est mon bandit sangoye. Tom c'est mon bandit sangoye. Oh Tom c'est mon bandit sangoye. Tom c'est mon bandit sangoye. Oh Tom c'est mon bandit sangoye. Tom c'est mon bandit sangoye. Bon week-end à tous les abonnés des temps qui sont venus pour être connus pour cette samedi à Jean-Louis dans le cadre de cette émission. Ils sont venus rencontrer une dame qui a fait des actes. Elle a l'habitude de participer à cette émission. Elle s'appelle Maman Carré et Papa Gisèle a pu venir. Bon dia, Maman Carré. Bon dia, Papa Toms. Bonne santé. Oui, santé ça bien. Bonne santé, la biso. Ah, centre vraiment, papa, et je évolue qui toko. Et je évolue. Le tout est sur le souhait, mon rôle, maman Carré, passé à mon nez, exactement la base. La dislocation à couple télé, on a dit que nous sommes suivis à travers les mondes sur comme ce qu'on dit là. Merci na tout oyo balanda la biso maman Clarisse. Papa. Tu es sur le bêta CP dans le combétali hémorroïde. Ouais. Limbolana. Merci. Merci Papa Toms na opportunité lisusu pour yango ndezo sala que na nzela na bino. Maloba oyo tozopesa ekoma partout pe bato bazwa lisuni na o déjà balandaki pe bazwi déjà ba solution na bango soki tozobeta mingi sete na likambo ya hémorroïde eza pamba te maladi eza ebele oyo bato babelaka eza ka hémorroïde te mais soki tozobeta mingi sete na likambo ya hémorroïde pourquoi eza maladi mo oyo bato banégligaka mingi o bat bamona lokola ya malade mo boye normal mais tandis que eza malade moko ekozaka ba dégâts ekozaka ba risque ebele eza na ba conséquences ebele oyo ekozaka même na ba foyer na kati ya mabala ezopanza même mabala kaka hémorroïde oyo ezopanza mabala mwasi aboyi mobali mobali aboyi mwasi likolo ya hémorroïde o lelo bato ba négligeaka malade bazo trouvango po moto amona ki azobela c'est que fois bela nanu malaria bela typhoïde bela diabète pour azala sûr que azobela mais tango ba hémorroïde eza kati na ye moyen penza tiango pe na mutu ke naza maladie ezate tandis que eza malade more risquant et dede tozobeta sete nango mingi po to limbola yango makasi po eza bato mingi ana problème hémorroïde mais ye moko ayeba te ke azana yango siko na nzela ya biso toyebi maladi yango toyebi basini nango nde tozotalisa na bato na nzela ya etando boye ke hémorroïde aza maladi asalaka basini boye po aza na basini ndenge mona maladi ebele nde na nzela wana nde mutu oyo ayebaki te aza na problème wana akozonga kati na problème esalanga mpasi ezalaka hémorroïde nde yango wana moto ozobeta mingi sete na likambo ya hémorroïde. On a vu que DJ Forme garçon suisse, DJ Forme garçon suisse, petit nanga Hendrik Maït en Lyon, bah Hollande biso, maman Clarisse bandi là to bandi sigo venant maman à la cas donc tiki la maman na Ronsmar na Nathaniel na Bundes hémorroïde eza nini. Merci beaucoup na question. Ya liboso hémorroïde ezali dilatation ya ba veine. Dilatation eza terme médical eza terme ya biso minganga
Donc, comment dirais-je, misisa evimbi, misisa soki evimbi nde yango wana ekozaka hémorroïde. Donc hémorroïde eza dilatation ya baveine. Po toza na deux sortes ya hémorroïde. Misisa ya nzoto soki evimbi ese dilaté, catégoriquement akosala comment choc na ye na niveau ya nuis. Po nuis nda za veine principale oyo auti na colonne vertébrale. Et soki misisa na evimbi nde yango wana ekozaka sikoyo moto akoma na ka ya hémorroïde. Misisa na paza na cause na ye oyo avimbelaka, tel que ba diarrhée ya pamba ya mingi ozosala mingi ba diarrhée asalaka mpe que ba veine evimbi. Ba constipation, donc ba sel oyo ya makasi, ba nye ya makasi ozosumba na pasi po sumba fo forcer. Et tango ozo forcer wana eza lokola mwasi azolinga bota. Tango mwasi azoluka bota, dilatation na mutu esalamaka. Et era koluka a forcer po atindika mwana, c'est que nzoto organisme na nyonso ekofongwama po ba novimba po era yosala force wana ya kotindika. Catégoriquement ba veine na ekovimba, c'est que ko se dilater. Et tango ekovimba misisa ekovimba nde yango wana efungolaka nis. Potala na mwasi so alingi abotelo aliboso fo dilatation tango ezosala ma douleur wana fa forcer ti. Et na ko forcer wana nde place vagin nzoto mwasi efungwamaka po mwana ebanini kobima. Eza ndenge moko na moto oyo aza na constipation. Tango nyeye eza makasi na libumu po ebima ezobima na pasi. Tango ake na toilette azoka posa ya kobimisa yango mais ezobima na pasi aoluka sani a forcer. Et na ko forcer wana nde kosala siko ke nis ayeba kofongama po l'air wana organisme nyonso bafwa nyonso oyo efongama ke kofongwama ezala pa ya mwasi ezala pa ya mobali ekofongwama nde place hémorroïde eyaka. Et na explication na pesi donc hémorroïde eza dilatation ba veine donc misisa evimba kaso misisa evimbi nde yango wana ekozaka hémorroïde. Yana si maman Claire va expliquer biso bien na dit papa Mario prêt pour valeur, papa Mario Masonama prêt pour valeur Masonama en Autriche. Et maman Emilia Masonama maman Claire si na dit que karaté ba comment na déjà papa Mario Masonama wana sisi namoni Edouard de Panne na Lausanne, le patrocinateur officiel de cette émission Edouard de Panne na Lausanne, pharmacie Danseur. Alors par conséquent c'est mourir pour moi on va les a. Merci. Papa Toms, avant ya kokoma kotuna ba conséquences ya hémorroïde, faut na expliquer bien. Dès na oti koloba ke hémorroïde des dilatation ba veine, faut na expliquer na ndenge nini eye la ka bien pour bato ba comprendre après to bana na ba signe nango. Hémorroïde eza eloko moko malade mo mabe. Omoni kolia kako na kozanga komela mayo ezerre makasi yo bato basalaka. Ezata mutu mususu a préféraka mela masanga mingi mai. Azo eza na défaut. Azo benga hémorroïde ya na nzoto na ye. Estomac ndenge omona kango wana aza lokola monteur. Nakolo baza lokola te maza monteur. Ndenge mutu kezali ndenge pe mutu azali. Mutu kasenga mafuta senga mai ndenge pe mutu azali. Soki mutu azotika estomac na ye sec na temps moko boya mulai estomac za na temps na déterminé bango lelo nzambe ndenge asali nzoto ya mutu asali estomac aza na temps déterminé o aliaka temps na wana soki ekoki faut pesa yango faut pesa biloko kolia parce que même mundele ti asali déjeuner asali dîner asali souper ayebaki tina po mundele ayekoli nzoto ya mutu ayebaki tina oyo asaleli biloko wana nyonso ba repas wana tous les 3 temps wana ayebiti na pena ba heure nango ati ba heure nango 7h juste 8h mutu femme elle a déjà déjeuné na ye 12h mundela tazaki ko sala soki 12h bet fois 4 akende kolia donc azo respecter estomac na ye po akoya victime ya maladie donc azo respecter temps wana et soki poko ekoki foye ba nini akolia na poko jamais ozo biloko eza kilo alia po alala na yango eza ba lin biloko ezo causer biso hémorroïde otozo expliquer lelo et eza na mutu obimi to ozano pe na ndako sa musala moko
ovandi na yo ti temps moko boye déjà ekomi retard olie te eyebaka na espace wana nyonso estomac no azosenga peut-être yo ozokanzala te mais ye azosenga po eza temps na ye déterminé oyo nzambe asala na moment na fo alia siko na kosenga na azosenga avandaka na ye moko te estomac avandaka vide te alingaka kovanda vide te ke avandika vide bongo non aza na temps na ye oyo asalaka attraction na ye asalaka mouvement na ye e soki ekomi na moment wana akoluka siko ase nourrir donc amileisa ye moko e na kati ya komileisa wana osala nini akoma obenda siko mai ya nzoto na yo moko oyo eza na bapumo abandi kokotisa ngo na estomac e mai wana ye azokotisa eza lokola neti azose nourrir kwa azobenda yango mpo azala vide te e ntango azobenda ekóma na ntango moko atondi e ntango akotonda acide oyo tobengi pancréas fo asala mpe mosala na ye mpo estomac etondi donc ye asalaka mosala soki déjà estomac recevoir nourriture nde ye asali sikoyo mosala na ye ya kodessoudre alimentation oyo yo oliaki e ntango ye amoni déjà mai wana ekoti catégoriquement ye akobwaka acide na ye e ntango abwaki acide abwaki yango na eloko elongo bani te oyo esengelaki te e recevoir acide wana na moment wana eza mai ntango akobwaka avandi yo sikoyo koya na posa sikoyo olia do bokomi sikoyo na contradictoire bokomi boye vice versa na yo na estomac ye déjà mileisi yo nano olie te ntango yo koluka olia ye si atondi e ntango wana sikoyo yo kolia moyen a broyer biloko olie bien eza te akobroye yango sou bien te biloko wana ekovanda wana mpo déjà estomac aza déjà fatigueux si ase nourrir akovanda etant biloko wana ekovanda ekozwa temps mpo eyeba sikoyo okose broyer etant wana na estomac biloko ekoumela mingi te fo akita na baintestin fo asala déjà partition na ye na moment ne déterminé fo asala partition na ye oyo ekokende na makila oyo ekokende na mai oyo ekokende na mikuwa asali partition ya bavitamine na e le déchet oyo ekotikala nde yango wana ekokende na baintestin eza na temps nango déterminé siko na temps wana déjà ye aza fatigué moya asala susu bamouvement wana nyonso eza te avandisi biloko ndenge wana nde okoya koremarke ntango mosusu batika kolia boye pan omoni mama lokola libumu esui adéclaré okoremarke osilisi kolia mpe oyoki mama nausée comment nasisi kolia mama na sentir nausée donc eza moment na ye te okosentir mpe osisi kolia bandi osentir lokwa barenvoi bandi kobiokako biloko oliaki ezomona lokola ezobima mais soki osali constant nango nayebi ke osentaka yango okosentir ke barenvoi ozosala ozoka yango amer bololo acide wana abwaki ye na contenance na ye te e estomac déjà lokola aza rempli mwasa mouvement eza vraiment te na minute wana okomensa barenvoi nde biloko ekoprovoke osiko gastrite abandi kosala barenvoi wana et le temps oyo akoluka sikoyo se broyer déjà si alembi akobroyer sou bien te akoluka akitise na baintestin ka ndenge eza wana etango ekita na baintestin eloko esalaka biso ke moto asala digestion ya bien eza temps oyo azolia sikoyo ntango oyo olie na momana te lere biloko ekiti na kilo nango enikami nango bien te na kilo wana ekiti osouffre sikoyo na toilette mpo eza kilo mpo atambola pena na baintestin mpenza bien ti akoma na nisa bima aza kilo akomi kokangama okomona sikoyo mosusu okomi mpe 2-3 jours sa sel te oke toilette te oke toilette eza te biloko evai na libu mpo eza kilo enikami bien te mwa ebima eza te motu moto amona fufuka ndenge alelaki yango ake na wese amoni mpe ebimika ndenge alelaki yango eza impossible souvent Clarisse misala makasi mpe eza linde ouais nakokende na malem na biloko wana nyonso mpo biloko oyo ekozala hémorroïde eza lokola comment dirais-je eza various oyo toloba na portugais donc eza na ndenge ebele ntango digestion eza bien te biloko ekomi kofanda na kati ya libumu 2-3 jours ozokende toilette te tandis ke ozolia kaka ozo encaisser kaka oyo oliaki mokolo wana ebimi te obakisi mosusu ebimi te ozo encaisser e na koencaisser wana akobota zei
eze ya kobota osala cœur akomi kopanza sikoyo sel na yo akomi kopanza yango akomi babulbul na kati ya libu akomi na prendre constipation et tango okende na toilette po okende kosala zongo oluko forcer non oluko forcer po ebima po bando yo kana posa toilette peut-être nakokita malembe bana ezokita malembe aye akomi na intestin suka o eza na nus akale pozo kita malembe et soit comme de la place wana loko eza de pembeni po abima ko moka posa toilette mais loko aza makasi mo abima eza te poza col aza kilo et kokoma skole okende na toilette ko biko forcer et na ko forcer on ozo forcer ozo dilater ba veine na yo bandi ko vimbisa misisa eza loko moi c'est ozo forcer ko bota ko bandi ko forcer na ko forcer wana misisi ezo vimba nisi pe veine ya nisi wana abandi ko tonda et na kati ya nisi aza na mwa ba artère ba misisi mike ba petite artère ba misisi mike wana pe akobanda siko ko vimba na région wana ya nisi tango abandi kovimba akoluka siko asala coagulation ya makila do makila ebandi kokanga mais c'est coagulé na coagulation wana okomi siko na problème pena hémorroïde eza sérieux nisi akofongwama po tango evimbi nisi efongwami eza mutu mususu tango evimbi akomi komona lokola muchopo soka ke na toilette neti muchopo elingi ebima soka silisi neti ezongi soka sokola na mai ezongi eza kaka nisi wana nde ezolinga ebima libanda donc na koforce wana ozotindika ye ozodilate ye ozotindika ye fin de compte akolukaka toujours abima libanda et misala ya makasi wi nzoto eza machine te nzoto eza na temps nango oyo nzamba sali ndenge nzamba sali moi pona kosala butu pona kopema et na moi wana pona kosala eza te mutu abanda kosala du matin au soir azaka na kati ya musala otelema eza problème ozo torturer colonne vertébrale po vanda pe mingi eza problème ozo torturer nis na yo même yemo colonne vertébrale. Donc articulation faut salamaka na ba moment oyo esengele salama na moment wana eza na mutu mususu exemple lokola to pesa exemple lokola ba chauffeur bato basaka na bureau baza censé ya kozala victime ya hémorroïde. Pourquoi ernyo soze ya kovanda mususu omona mutu abandi banda 8h ti 15h azaka na kiti avandi mususu tomona net ba chauffeur 5h du matin 5h du matin ti 20h azaka na kiti ya kovanda kolona on déclaré et okoya ko lukokoma na risque ya dislocation ya colonne vertébrale omona ke ndenge ekanga na abwe abandi siko yo ko liama so ko liama te abandi ko kabwana po ovandisi ye mingi falaki asala ka mouvement na mais yo ovandisi ye na position na mingi okomisi ye mobile na temps wana afandi ka position wana mabe kotelema pe mingi ovandi te osali mouvement moto lali te kaka ya kotelema okoya victime. Donc colonne vertébrale faut ça la ka mouvement na ye na journée mouvement nazo contribuer na santé mais ce mouvement no sala été yo otiki ka na position moko catégoriquement lelo saliango lobo salango pendant un mois pendant une année pendant 2 ans okokoya ka victime ya hémorroïde po misisa no nzoto zo torturer ngo suka na ngwe vimba ekozala fatigué akolemba akokalisute po colonne vertébrale eza pilar eza lokwa piqué ya nzoto ya mutu siko soki owumisi mingi debout ou ya kovanda zo sala mouvement moko te tango ya komi affecté nzoto mobima nde kozala affecté nzoto me kozala affecté et même na bando na biso basali ya nzambe ba pasteur hémorroïde yebango papa soki ozolanda ba norme vomate ekobeta. Pourquoi tango ozoteya koganga wana ozoteya na koganga wana okoya victime hémorroïde. Pourquoi tango ozoganga eza énergie eza misisa nzoto ndezo vimba eza misisa nzoto ndezo vimba elelo te lobi ote lobi kuno te ozovimbisa suka nango victime nyonso o akoya ka victime na nzoto eza ka nisi misisa nyonso nzoto tango ezovimba nisi na nisi kaka
niska nde mutu yaka kozwa charge ya nyonso wana eza po eza colonne vertébrale oyo aza lokwa piqué akosubir yango bandi oka mokongo pasi et nis mpe akoya kosubir baproblème wana. Ce qu'on a si maman Clarisse a expliqué biso très bien bino tout bolanda biso pharmacie Blanchard bolanda biso na yebi que papa nangai Philo Mopete babi bientôt la chanson Kingelele arrive en featuring avec notre Irma Jolie Makenda donc papa nanga Philo Sko Zalina papa Ogitana na kati ya kel kuna la bosente na les Verkusen les Blancs Matondo imbécile ya forme Washington grand pays na Munich et pourquoi pas Léon Boma DJ forme na kati ya Suisse ko ba conséquence ya biloko nyonso wana olobi eza nini. Ok. Il y a liboso papa Toms ba conséquence eza makasi. Na ba conséquence nango tango déjà nde na otolo bake ba eza dilatation ba veine misisi vimba ka misisi eza na nzoto mobimba. Banda na mutu ti na makolo. C'est que tango evimbi oko souffrir pe nzoto mobimba. Eza na partie moko te oyo akotikala. To bandi na mutu akopeso stress. Po misisa ba nerf eza kovimba ti. Hein? Ba nerf ba veine oyo aza ya kovimba tango avimbi akopeso stress akopeso pe méchanceté omoni mutu akomika kanda zo silika pamba misisa mutu eza ya kovimba oza na kimia te mutu kobeta okoma victime mutu ernyoso komoka mutu kilo lokola ba surmenage mutu kilo misisa nzoto eza ya kovimba pone hémorroïde ako longolo pe pongi insomnie akopeso pe tension po misisa mutu tango eza ya kovimba catégoriquement tension ozala bouger ekobouger tension toyena niveau ya estomac okoma souffrir na problème estomac pour les ozo respecter alimentation na ote estomac okoma na problème okoma na anomalie ou souffrir na problème estomac ou souffrir na problème gastrique pour les faits ozo nyoko la estomac l'air nyos na alimentation na ba horaire na ye et comme na temps estomac lembaka omona mutayo ka sunzala te nzaleza susute akovana ne pe banda tongo ti butu ipona ya commission lokolo horaire na ya liane ka butu akot biloko izawana lika mukie bolo kwa mona mukie atiki ko mo sentir ko ba chaleur et ko mo pelo na motema ba chaleur ko mo pelo na motema ko mo motema moto ko mo ka lo wapandi zo bloqué mo potia lo lipeka bozoka passe ozoka omoplate na yo pas douleur pogunza mado okomi na problème ya estomac hémorroïde de pesa estomac po déjà akomi fatigué toyena problème à libumu ba intestin evimbi ba intestin evimbi michopo eza kovimba pourquoi tant oiseau encaisser déjà charge ya biloko yo estomac zokoka lisusu aza so na capacité ya koployer yango bien te estomac zokoka lisusu konika biloko bien te azokitisa contenu alimentation zolia kaka ndenge olielaki yango anikini yango penza bien te po yo pesa ke za estomac salaka te ekiti na kilo wana okoma sentir ko ba emsus pantorade donc libumu komi lokola kilo ozoka lokolo tondi seko banda tongo lete mozoka libumu no kaka lokola 1 kilo lokola mutu si oliaki mais biloko oliaki nikame bien te kilo wana osentir yango akosuiso pe libumu po bilo de atango sali des jours jamais ko va na kati ya libumu fo bima mais zaka na kati ya libumu osalo libumu passé et oko remarquer libumu kelele po bazei wana lera yosangana na maya libumu era zo umela zo bimata obandobota bazei osanti libumu ko makelele mutawovanda boyo mutaza pembeni azoka ka makelele na libumu oko souffrir pe na bagaz kopente pamba pourquoi yo quand ça le quoi santé ya kitoko non betum so na komi munene mikolo na boni santé linge mikolo munene linge no ese hémorroïde pourquoi ba sel nyeyi wana o eva na libumu fala ke bima lokole bimite avimbisi kanga misko avimbisi michopo tango avimbisi michopo a bando sala ba gaz ezaka nosi ya toilette olingo ke wese azo no se faut ke bimisanga misko yelo kaza kole la kati ya libumu ya bimeza te gaz azo beke kala ba gaz ukomi ko sa ba gaz pamba conséquence mususu
oyo eza soso grave makasi bato bayebaka penza mingi te eza ba crampe misisa ntango eza ya kovimba akoma okangama akoma opeso ba crampe okosentir ke même na maboko no okomoka ba crampe po eza misisa eza ya kovimba eza déjà affaibli catégoriquement nde na te olobaka eza inflammation ba veine eza nzoto mobimba seke ako neutraliser nzoto mobimba okosentir befe nzoto mobimba etike esika moko te po eza likambo ya corps entière okoyoka ba crampe ti na makolo na maboko na misapi ya makolo ya mosusu ovandi ozoka lokwa likolo ezokangama okoyoka ba crampe wana befe mosusu eza ebele mosusu soki sikoyo esali ke libumu ekangami ekoma na ta moko akolemba ntango akolemba ekoluka sikoyo diare omona osali diare moto mosusu eza baefe bato bayokaka mingi omwa 2 jours libumu ekangamaki mais 3e jour diare ya makasi eleki nango siko moto mosusu omona komisane yango lokola normal ya komomona lokola organisme nango ezalaka nango ndenge wana mo bomwana afanda nanga libumu nango ekangami nango mo omona mpe yango moko efongwama eza hémorroïde seke sel wana elekaki deja ebele na kati ewumeli na moto ya libumu elembisi yango abimisi yango diare sikoyo sombele suka bisango ebi nini yo mama Clarisse oza monganga na yebi sikoyo na mbeto mpo na yebi ke wana nde esika mpena makambo eza de ba dislocation ya ba couple makambo ebele donc ezaka makambo nano ya mbeto hémorroïde na likambo ya mbeto papa hémorroïde aza ennemi ya sexe hémorroïde aza ennemi ya sexe omoni ntango misisa nyonso evimbi nisi efongwami nisi ntango efongwami akoaffecte mama openi liboso ya mobali nzoto aki mobali akoaffecte mbala moko po force ya mobali evani na nisi ya mobali soki eza ya kokanga nde force ya mobali yango wana po ata mobali soki alinga ejakile alinga bwaka mai soki neti ezoya po afrene nango fakanga nisi fakanga mpe mane nisi yango ezongi sikoyo yango soki si efungwama okanga te soso oka po ebimi nango sans frein roulage aza te swa ebimi nisi soki ya mobali efungwami nazobandela mbala moko oyebaki papa okomi na problème ya impuissance sexuelle po nisi no eza ya kokangama te eza polele seke ntango ozoforce toilette l'air nyonso ozoforce toilette l'air nyonso nisi azofungwama ntango nisi azofungwama azokoagile makila pembeni etango azokoagile makila mwa bamisisa oyo mike ezalaka na zone wana ya nisi azolemba po yango nde epesaka force siko misisa wana aza susu na efficacité te alembi siko soki alembi mbala moko veine oyo ya peni eutaka na nisi po yango wana nde principal euti na nerf sciatique akiti na colonne vertébrale aye na nisi ye wana ye liboso na peni esoki kaka ya nsima elembi seke ya liboso mpe elembi etango elembi akozwa sikoyo afongoli na nsima na nisi abendi siko misisa ya peni omoni misisa ya peni edimine ntango abandi kobenda ye abandi ozongisa na kati mbala moko penine ebandi okoma moke po omoni penine bomona wana eza misisa nde moto ekomisaka yango molai mpe evimbisaka yango so ya mobali atelemi sikoyo na kati yo te po erivaka ke no yo posala yango ke no napesa soki moto kisi sexe ya monene je sais pas oui bon sikoyo explique nango oui wana toya donc eza misisa nyonso ezaka misisa bavene soki eza bien énergie eza bien nde esalaka ke misisa mpe ezala a bon état bavene eza a bon état seke soki nisi eza ya kofungwama mbala moko liboso mpe elembi ekolemba misisa wana abendani nisi ekomoki okokasa baloki yo papa tom soki oyebi to olobi ke baloki yo okomituna baquestion to de question problème nini ezokomelanga nani azosalanga boye okokoka eloko te okokoka te moko soki peni yango elembi deja komi lokwa ya mwana moki osani osa eloko te sike si elembi nango deja misisa nyonso si ekomi cancer dodo ekomi fatigué po deja nisi eza ya kofungama si abendi yango misisa nyonso nzoto eza deja fatigué eza deja ya kovimba si elembi mwasala eloko moko eza te donc catégoriquement osouffrir na problème ya impuissance sexuelle et okotelema na yo mais okotelema ndenge elongo bani te ndenge pene esengeli te pekenaka non elefa pena telemi okotelema te
po misisa ya Nice na weze ya kulemba otelema ndenge ni otelema bien te même soko telemi yeba ke oza na problème ya reverse tango zokota tamsuku na porte ka wana déjà sur sandi ekoya ona kemela soki ba whisky Nice eza ofonga whisky kango Nice te au kanganete whisky kanganiste donc fona nous liboso ko traiter na nous Nice na yo po oyeba skoko bimisa misisa wana na biso mama Clarisse na nyonso yo lobi wana olimboli bien na ba question na biso moni émission ezali ya mama fa lo ba mingi pour expliquer nga na lo ba mukie ba question za nga ba réponse ya ifo za mamulai a éclaircir a élucider ba makambu nyonso oyo ezokomela biso na yo etali moko alors mama Clarisse na nyonso expliquer wana na yebi ke petit na ngai Titi Kila peut-être sœur ya parler peut-être Titi Kila mère ya Ronspan Nathaniel a Olanda biso DJ Forme Hendrik Maeta na Lyon siko na nyonso wana siko soki mutu ayeli aza na ba symptôme wana siko yo osalaka nini. Ok ya liboso na bakawana na welaka nanu kopesa mutu force te po bayaka pe mama ntuka na lingi nde nazomona kokaka lisusu te mama donge ngane nazawa mama na palazo réclamer ko boyebi te lo ninyo balelaki lo nyochelaki na ndako amwa mama le na bino toyoza mwa mama ko tunuma to boya ko saba je botala tala elongi no tala elongi non elo sangisi mino ya ngwana mutako sabino te elo etina pe na mbala ke bala mwasi ya ngwana elo etina mbala linga mwasi ya ngwana elo etina pe mwasi linga mbali ya ngwana siko soki mama na ndako aza satisfait te obike mwasi so sepeliste te pesa na kande o mwa mwasi na ko mikanda kanda yo comprendre te mwasi o méchant na ndako o balikambo ya o melikambo yo silikile ya ngwana azali kamno msusu e troublé mémoire donc ezelo mo boy mabe et soki mutoye na banana ko pesa kisi ya force te ke na zongi selo force po omoni misisa ona peso po malelo te non wana obomo omoni misisa nzoto tango eza tandi eza kovimba eza tandi déjà à attendre nzoto mobimba et soki ozui excitant mbala moko excité zelo ko moko augmenter énergie na nzoto augmenter énergie augmenter force moko boye artificielle na nzoto et tango misise ko telema lisusu oui osano action no kitoko sepelisi pena mama ça va bolekisi pena fête na bino bien mais ko silisa okozwa mbala mo dépression ya ba veine c'est que misise ko se dépresser rapidement akolimba eza lokola élastique mo bande ko bendi tango otika siko tango ekozonga yo mto souffrir par rapport à quoi o souffrir na tension pour misisa nyonso mutu eza kotelema eza tondi eso melikisi ana etandro lisusu aussi lisa pas na dépression ana mbala mo problème mutu yango mona mbali mususu asisi komela viagra asali pcx ne bien sili tango asilisi msu tension pe mati azui fatiguement na nzoto makasi musu pa beli mbala mo ekomema pe na liyo ekomema pe kali kola mama na poko kufa po papa mai wana po bimela na courant yo kemela stimulant pour s'appeler mama o ke ozano malade ozano malade misisa no eza bien te misisa eza tandi jambo komela stimulant ta misisa no eza kovimba okosala ngo tozomi boma et tango meli viagra wana ko telemisa yo bien sûr mais tango kosilisa enano super mais utamusika maya mibali utamusika pe yaka na courant eza nerf muto bimisa kango courant wana to benga nerf na nzoto muto yango nde sala ke maya ne bima ce qu'on a pression ya courant wana po ebimisango c'est que nzoto mobimbe ningalaka banda na mutu tina makolo siko misisa wana sala ka tremblement wana c'est que misisa faut ezala bon état po eba ko sala circuit wana ya ko dégager mai wana mais soki misisa za ko lembate na pression na ku wana ya ko bimisango misisa mutu ezaki ya olembo sutuka pe bo l'air nerf scientifique ça déjà tendu tantango yazo bima tant akokata na pe soka meki okata no soki ozana mwa chance pe thrombose ka wana olembi mbanga pete ngami soki pe chance te ka wana po kuei pe ka wana po kufi do l'air pe ka pression mayane zo bima yo pe na kokata donc soki mutu aye na edaka na pesa ka traitement en 3 tranches tranche à liboso ezana nuko réduire ba veine oyo si evimbaki ko diminuer yango ezonga na taille nango normal
misiso ezalaki déjà tondi ezonga na mesure nango normale koalimente mpe problème kotalaka ya estomac mpona bakisi wana ekoede yo okoma sikoyo kolia mingi na nzela ya kolia wana estomac no ezonga na temps nango mpenza normal orespecte mpe alimentation na yo osilisi de deuxième traitement ezala kosala purge wana ekoede sikoyo kodégage biloko nyonso ekangamaki baselo ekangamaki na libumu esalaki constipation wana kodégage yango ozwi bakisi ya komela ozwi bakisi ya kobaka mpo koyeba mpe kobongisa nisi ezonga nango na taille nango normal nisi ekangama nisi soki ekangami nango digestion no posons kosala digestion no normal na temps nango convenable osenti ke befe nyonso banda oyoka ya kolemba ya bacrampe ya nisi mukusa ya mutu pasi bafatigue nyonso bacrampe wana soki déjà esili bamanque ya appétit ozongi kolia bien nde siko toyaka kotala siko ka ya baexcitant ya bokoko mpe kaka ndo bakisi oyo ezongisaka siko posa mpo même hémorroïde adimina même quantité ya baspermatozoïde adiminaka ngo mpo bavene wana eza ya kodimine donc quantité pa kobwaka mokie seke na nzela ya bakisi wana sikoyo ya troisième tranche wana okozwa ndako augmente sikoyo quantité ya baspermatozoïde na yo omona mai etondi lisusu mpo mai soki etondi na mokongo nde posa eplace eyaka ebele wana mpe sikoyo oza na facilité na troisième tranche esili facilité mpe kopesa yango pomade mpo eloko wana sikoyo nde place toyaka kopesa pomade mpo misisa déjà ezongi normal misisa si ezongi pomade sexe mbala ya monene ezaka na baconséquence te toza monganga bon en tout cas na baproduit na nga na fona lobela na oyanga AK47 aza na inconvénient moko te AK47 aza na inconvénient moko te mpo aza fait na baplante naturelle aza pomade moko eza nango plante naturelle na mayele na biso bato mwindu todécouvre nzete wana nde place toya kosala sikoyo solution ya pomade wana nzete wana abandi commencer yango déjà misisa na eza déjà bien eza déjà na mesure nango normal aza na normali monte na nzoto tango bandi kosala massage wana lokwa misisa eza déjà bien nde place ya bana siko kobenda eza lokwa muto osala osalisa gymnastique mo boye déjà lokwa physique mo osalisa ye obandi kovimbisa yo bandi kobenda wana pomade wana azotondisa muscle nango mpe azotondisa misisa nango po ayeba koalonge yango. Merci beaucoup Nassir Awezala Likambatan, mon maître Christian Sibang me fait déjà signe là du côté de la caméra. Sikoyo moi message particulier. Po yo eza nango to weloke nango eloko to tebe na mata 10 photo tele melango papa mabale ezokufa mabale ezokufa basi bazotika mibali likolo kaka ya kanjunju nde makambo papa. Donc message na kopesa bino nyonso rapport sexuel rapport sexuel donc ezoboma po mama yango ayelaki en tout cas malgré mbongo na o malgré beauté na o malgré élégance na yo mais masolo ambe tunde yango na clé okomona mwazi kama pa tunde lengi na mbongo mama babie lengi elengi papa yango nde masolo yango mtetondisi mokili c'est que eloko wana papa soki oza na ka wana en tout cas konyokola mama te oza na mwasi no malamu en tout cas batela ye eza malade eza nango traitant eza ici la kanango eza malade moko soki olandeli nango na traitement ya malamu na bakisto yebi na mundele pe simba ko tete bilo wana papa moray de sila na boko na mundele sila na mundele rien naza na ba client technologie bele kuna papa so na ebiso na ba client ya libanda o bazana ba mboka o pino tali bo mundele ko sisa kawana mazwi solution en Afrique. Bokoko, to néglige bokoko, ngalo bato néglige bokoko na bisoté. Poni ba papa na biso kala bazana basi 4 5 6. Matata peza te. Oh na bimi libanda pute. Ba mama na po yoka te o azaka suna jenda ne moko ko papa. Azaka wana azozela pe tourna ye. Et azo sepelise pe kitoko. Po bazaka sala na Nigeria, c'est là combien de temps pour formation na Nigeria? Oui. Yeah. Ou ça combien de temps? Bon, on a ça là, il a 6 mois. Ça, il a 6 mois. Il y a Kokolisa Maele, sciences et autres développées. Atikela kangai na makela, donc il Kokolisa kaka Maele za kandengwana. Maele ba limita kango tepe kotanga sila, tepe nazana ide. Il y a continuer les sous ko continuer kaka. Moi message maman Clarisse. Il y a un message na ngezabo na batu nyonso o bazolandanga na ngunga oyo en tout cas, il y a liboso na sengi bino bo pesanga confiance. Bopesanga confiance nayebi ke botamboli mingi nayebi ke ba meli bino pe nayebi ke ba kosi bino pe nayebi ke basali bino makambo mabe mingi mais nde na otoloba ke
mutu na mutu aza na ndenge asalelaka mosala na ye. En tout cas bopesanga confiance na mosala oyo, bopesa pe confiance na bakisi na ngai naza na baproduit oyo eza vraiment efficace, makasi eza banzete na biso moko ya zamba, banzete na biso moko ya zamba, bokoko na biso yango nazosalela. Donc partout bozali bozolanda ngai esika nyonso ezwi yo na oyo nyonso nauti kotanga awa, soki eza basine oyo yokaka ekomelaka yo, en tout cas kohésite te kobenga ngai kosolola na ngai, même na musika consultation eza nango. Lokola eza musalo déjà na yebi yango na ngonga ebele na temps ebele, donc na yekoli yango bien, na yebi yango très bien, même na musika avec les explications ko pesa ngai na koyeba siko ko diriger neni ni kosala pe bakisi ko komesika nyonso zali bakisi ne koyeba ko komela yo et soki komeli yo na nzela ya bakisi tango ekoma ba notice nango ezali mode d'emploi nango ezali okoyeba ndeni ni okosalela pe tozala contact na koyebiso osala ngo boye même na ba zali awa na Luanda, toza awa na Kilamba Kiash, toza na secteur à Vokumbi, na contrôle ou ya bien antigo contrôle église ya Tokwishta, Simon Toko na Ngambo, toza na unidad za na la police okoti prince weke na ka Vokumbi. Na loboko na yo ya mobali okomona hotel moko bakomare ere okabongo. Na loboko mususu okomona station de service place basokola mituka. Donc une fois muto komi même awa na contrôle obengi na kobima wana po na ko indiquer on peut ça bambote te mais là t'as des personnes moi ton seul bambote na boya pesa bon pesa qui parangate bon. Merci beaucoup ya liboso na pesi mbote epai ya Papa Mbenza na ebike sokozo landa ngai yo ande konanga papa Mbenza na Suisse papa moko mundele papa la biso mutalaje katuka endaka biso makasi Papa Mbenza biso ligamu mardi ideye penza za poso moindo mais akoma déjà mundele. Donc na pesi Papa Mario Mbote et na pesi mobile na Mbote Papa Roger Mvwama aidaka nga pe na musalo makasi même na baide na makambo ebele. O nyonso azolanda ngai na ngonga oyo bakisi eyaka nango partout bozali bagence tozaki na mwa kokoso moko boye mikocho lekataka na bapandemie ototi kolekisa mais na ngonga déjà tobongisi déjà nyonso pour ba programme ya agence déjà eza bien ekoma eza déjà bien établi. Donc na minute yo mutu nyonso obengeza loza wapi bakisi okomela pe mbote na o nyonso zolandanga na ngonga oyo na pesi bino mbote na lingi bino mingi bo pesanga confiance ngalinka confiance na liboso pena kondima pomoni kobikika pe ezaka na kondima même Yesu azaki soka bikisi mutu alobi emso simbio pete me kondima na kaka ebikisi yo c'est que botia na kondima na bakisi na nga botia bataton matia bango bakompebele bango baloba kaka boye non bakosaka non bokoko esalaka isaka nazo sala bokoko akala ya lelo te naza sans solution na tia solution moko te oka batikela nga kala ya ngwana nazo sala ti lelo. Merci beaucoup Maman Clarisse parce que vous avez disposé votre temps pour nous accueillir, pour nous recevoir ici dans ta résidence à Golf ou dans le cadre de cette émission. Vous avez suivi. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci na Papa Roger. Ayazamolonga na Maman Clarisse. Papa Roger Zalokwa coach. Na Marambo Yazalawana toujours na ba conseil. Et que bien. Merci na batunyo so bazo soutenir nga de loin comme de près. Awana yebi na loin dans la moni venanga Koko Maleka grand prêtre bonne guérison. Outi Kobela venanga Koko Maleka mutumo bien donc na beaucoup santé Nikonka il est formateur de boss azarana babini tala na moni Gisho Mabela na moni présent Mike wana baza bena batunanga wana ba ndeko na ngai. Na musika na moni Titiki la mère ba petit Ronsman Nathaniel na bosanité DJ Forme Hendrik Maïta le biso biga DJ Forme la Suisse garçon suisse DJ Forme garçon suisse babi eloga munene il pénétrer les micros après de donc DJ Forme fona sentir yo na bosanité papa na ngai pour na ba conseil papa Philo mon pépé babi kingelele la chanson arrive en featuring avec maman avec Irma Jolie Makanda papa na biso kuna zarana Ogi Tana na kiela zala pena les blancs matons dans les Verkusen bino tout bato soutenir ngai 001 Carlos Mvula na bosanité venanga matu dol na Suède karaté azana Luanda enga merci à maestro Christian Chibango poye azo bundananga azo tambwananga partout ok na yeto ok no la libanda ko tsala ba reportage donc c'est un frère avec qui azana mutema azara toujours nanga tikanga ta soutenir ngai batu nyonso donc pharmacie Blanchard mon vieux papa na ngai vraiment babiye patrocinateur émission yo nzambe sike zali papa na ngai vraiment papa na ngai na Lausanne papa na ngai
Edouard de Panda na Lausanne, yo vraiment nzamba baxele belé pour na ozo sala papa Edouard de Panda, papa Mario Masonama, na biki na minute oza na Vienne, okutana Léombo, ma biso okuta Léombo ma zo contact na papa Mario Masonama, ya vraiment na biso Emilia Masonama donc ici kozali imbécile ya forme Washington Grand Prix na Munich, na za na bisi da boka plein bande côté mais na boki grande sœur na ngai mo na Istanbul, Gilles Fouitou ma mère ya grâce na El Shaddai donc ici kozali na biki na molonga na yo sika zali kuna papa Benjamin bino pe boza ko encourager boza ko s'abonner donc merci encore une fois na maître Christian Tibang tokutani prochainement na ba vidéo msusu kaka on a Thompson Pansango TV check Oh Thompson Mopandi Sangoye Thompson Mopandi Sangoye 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 Oh Thompson Mopandi Sangoye Thompson Mopandi Sangoye